Voilà, merci ya solo balandi émission na biso to sepeli bolandi nzembo oyo tata Simo Kimbangu azali koloba nzembo oyo ezali nzembo oyo papa Diangenda alingaki mingi e koloba ete biso batu mwindu tozali libérer biso batu mwindu tozala na esengo parce que nzambe ayeli biso 3/4 papa Simo Kimbangu ayeli biso 3/4 po ete tokoka kozala ndenge moko tokoka kozala pe développer lokola mindele ya solo nzembo ezali ya elengi kasi tokolobela ngo mokolo mosusu kasi na émission na biso alelo toyambi ba papa na biso bazali batu ya fukaza mabundo na yebite soki na bosani papa outi na fukaza mabundo mvuka za mabundo ya solo batebele bazali kolanda biso mingi bamonaka na émission mosusu la olekaka na yebite okomeka mamke koloba makasi yo moko se présenter bozana baninga na bino 4 bouti wapi matondi batata mama pe bayindo pe papa Ginamao na benga papa Ginamao César peut-être mais papa Ginamao pour merci bozali papa na biso katina boyindo ngai kombo na ngai ko biso to ko kozali lobate suko se présenter te wana eza bonkoko na biso kombo na ngai papa Mbambi Muzandu papa na ngai kombo na Mbambi Mbedi mama na ngai kombo na Ebunzi Fukululu luvila na nga to clan na nga ezali mfumu zantsudi to Mbamba Kalunga nazana eyamba ya mvuka mabundu mission universelle des noirs et pas ya papa Kimbondo kuna na Kimbantseke sika tukutana ka mbalasima oto salaki émission nde toye kokoma na sika oyo bengisi biso tokoka kosolana na bandeko ya solo merci vraiment ndenge boye na invitation na biso to bengisaki bino bato bazali kolanda biso bandeko na biso bazali kolanda biso na émission ba téléspectateurs na biso ya solo tozali ko souligner ete baningo bazali awa na liboso na biso bazali bakimbangisi te kasi bazali bakimbangisi parce que soki tolobi na bango bazali bakimbangisi te bazali bakimbangisi basangana na biso te tokokende nango na suka parce que na place wana batebele balandaka bayeba ya solo ndenge to ale sika moko te mais bazali kolobela likambo ya kimbangu na yebite mvuka za mabundu message ni boyele biso lelo matondi papa toye pona kotalisa monene ya mfumu Kimbangu ngala benga ke Simo Kimbangu te parce que Simo ya voleur azalaki ya escroc azalaki mais nkombo na mfumu Kimbangu oyo azali kaka moko Simo ya voleur azalaki escroc azalaki bo toye bité suki balimba baptiser na kombo ya nani to boyi biso kombo na biso ezali ya bankoko oyo ya biso mfumu Kimbangu mfumu ezali titre honorifique to pese tant que mokonzi Kimbangu ezali kombo oyo ya identité na ye propre wa botami nango kati na banza nkamba ezalaka kaka moko mokili mobimeza nkamba esika ya botami toye kotalisa monene ya mfumu Kimbangu tanke mobikisi oyo ya biso pote tangu na lobaka na bandeko ke mfumu Kimbangu mobikisi ya biso bayindo parce que totali na ngambo ba chinois ba coréen ba bengi nzambe da bango izwara mobikisi na bo ezali buda totali pe na ngambo ba arabe kulo tomoni ala tomoni pe Mahomet totali pe na ngambo ba chrétien tomoni pe Jéhovah et tomoni pe Jésus Christ et Moïse pe lozola ba bikisi boni biso bayindo tokozanga mobikisi oyo ya biso to defa Mahomet to defa Buddha to defa Yesu mobikisi na biso mfumu Kimbangu kangama 30 ans na prison muto sambela ye azala te jusqu'à présent muto lobelaka yebi pentina bakangela ye to yebite nde eleko ko nayi ko talisa bino katina ndako na biso oyo katina centre d'accueil esika to yaka tangu na tangu nde ntina ya mfumu Kimbangu mobikisi ya bayindo merci à solo mfumu Kimbangu mobikisi ya bayindo kasi na yebite papa biso to sepeli mingi ndenge boye awa na kati ya centre d'accueil ndenge bolobi bozali bato bozali koloba makambo ya mfumu Kimbangu baninge bele bazali kosepela mingi biso bakimbangisi tozali kosepela pona nini soki biso moko bakimbangisi tozali koloba makambo ya mfumu Kimbangu bato bakoloba ke non baza ba fanatique ndenge bakosela bango na Diangenda makambo ndenge na ndenge kilikili pona nini pona ko étouffer vérité ya Simo Kimbangu yango na biso posa na biso ezali ete bino oyo bozalaka na biso te bokoka kolimbolaka bato vérité ya mfumu Kimbangu nongo lobi na benga Simo Kimbangu te ngapa naza ko benga mfumu Kimbangu mais kombo biso ezali nango posa kombo eleki ba kombo nyonso ezali Kimbangu donc ba ono surtout etikali Simon ya ndenge na ndenge problème ezali te mais kombo ezali monene ezali Kimbangu parce que yango wana ezali significatif na yebite vérité oyo koloba nango lelo déjà oyo koloba vérité nini pona mfumu Kimbangu na yeko talisa batu ke tozana mobikisi mosuta ko bikisa Afrika talampasi mutu na mutu ke na yamba ba mususu lelo bakoma batu ya maigari lelo mususu akoma na Rose Croix lelo mususu akoma musulman toke ko luka lubiko toke ko luka tito yeko zonga na mboka eza kotambola malamu te mboka itambola na molimo pe na kimusuni kasi molimo ya banani ya bapaya te ya bankoko na biso na ngao kombo ya nani ya mfumu Kimbangu pote mfumu Kimbangu bakangi na banani na bayeba koloniza ka Afrika bayeba yaki na Biblia kotanga koteya koboma te kokanga te kosala mabeto kosala ekobo te kaka bayeba kanga mfumu Kimbangu asala nini c'est que bayeba ki mabomba mezali kati na mfumu Kimbangu tanke mobikisi parce que maïa sakolaka na eleko wana elamusaka baye kati na mokili mundela talibiste témoin gênant il faut l'arrêter parce que tokoko ko continuer ko sala eloko na biso oto zana ko pour sala bayaki pe bakangi mfumu Kimbangu ba memi bipai ne asali makambo ko kama o mokili mo bayebi babombi yango te bayebi babosani yango te e ngana yo to yebi yango koleka mundele parce que mundele pe ayebi po yemuta kangaki mfumu Kimbangu batina prison basali bipai na bipai lelo to yeko talisa mfumu Kimbangu mobikisi ngai te muna bande o mutaliboso
papa Nkusu alekaka tango na tango ayebisaka papa Mangongele alekaka papa Atoli alekaka papa Bosekota alekaka biso pe toza koleka pote mfumu kimbangu alakaka yango alobi bino batata ata bobomi makamba mfumu kimbangu na poche bana na bino bakoya bakolamusa yango ekozonga na nzela tolamuki biso bana na bino tozolamusa bino bapapa bozoki kombo yango boteki yango na mbongo bobombi na bapoche na bino pote kombo mfumu kimbangu oyebana te azali nani mfumu kimbangu mobikisi ya bayindo lolenge oyo yakangamaki na bakolon bakotisaki na prison mpote abomba secret azalaki nango mais secret bakanisaki ezali na kimusuni nzoka secret ezalaki na molimo abimaki kaka apesi sango atamboli bipai na bipai ti na alemani bipai tu nyonso toyebi atambolaki mpona kopesa sango ya bayindo mpe kotalisa monene ya nzambe ya mpongo tolendo oyo atelemi ngambo na biso ya bayindo mpona kotelemisa mfumu kimbangu na eleko oyo ya mpasi ya colonisation ezalaki kati na mboka oyo ya solo colonisation ezalaki na kati ya mboka oyo me papa na yebi te bato ebele baza kolanda bino bazali kosepela na baargument na bino bazali kopousse mpona mfumu kimbangu bazali kosepela ndenge bazali kolobela monene ya mfumu kimbangu kasi mposa na biso ezali ngai lelo ya solo balanda émission na biso bazali kolanda biso lelo ezali mawa mingi parce que tobengisaki bapaster ya église de réveil ya ndenge na ndenge tobengisi 6 paster oyo tokoki kotanga bakombo na bango te mais bango nyonso baboyi kodefendre kombo ya yesu masiya kati na plateau na biso yango wana bomoni batata oyo baye bango bayaki parce que bayobi ke na kombo ya kimbangu baza na baargument soki tobengisaki mpe bamusulman balingaki baya parce que bakodefendre islam bakodefendre mahomet mais poso na biso ezali baninga na biso barévérend bapaster bafrère en christ balandaka bino bango neti batindaki biso ete papa césar alinga mpo yamba bapaster na biso mais dommage bango mitano tobengisaki bayebisi biso ke ezali impossible mpo baya lelo mais mokolo mosusu toyebi ke tokoyamba bango topesi bango deja mbote na mosika kasi mposo na biso lelo papa ezali po tokoka koexplike bino ke c'est vrai bino bazali kolobaka ke mfumu kimbangu ye motali mobikisi na biso mais biso toyebi ke ya solo yesu masiya mpe azali mobikisi na biso bato ebele balobi bayebisa bino ke toyebisa bino ke ya solo nzela bozali koloba ya mfumu kimbangu ezali ya solo azali mobikisi na biso mais bango balingi mpe tomemela bino message ete bondimela yesu masiya mpe azali mobikisi na biso mais mpo na nini bino bolingi kondima mobikisi wana te matondi na kopesa mpe ngonga na bandeko kasi na kotalisa bango soki botali kaka yesu bongo tokondimela mpe maomete abongo soki maomete bongo buda tokolanda te lelo tozala posa bachinois baya kasi bazala mobikisi na bongo buda te tokolanda mpe lebuda lisusu te tozala bilandalanda te biyokayoka te bisambilasambila te kobosa na ndako oyo ya yo obosani papa na mama na yo okende koyamba papa ya mopaya suka nango kosuka na porte na chambre na ye okokota te ata tolandi yesu mais suka nango toza na limite oyo tokende kosuka toyebi te eloko nini tokodefendre yesu vraiment toza nazaka ngai moko te nga mpe nakopesa na passage nini moyepa papa mavusi akoka kotalisa biso mpe na mutu na yo opesi nga ameka kopesa eyano mpe na maye oyo ye ayebi kati na kotalisaka yesu mpe mobikisi papa olobi nini ya solo papa mavusi ya solo ndenge auti oloba ya solo yesu mpe mobikisi bino ya solo tozali kosepela na bino mingi mais poso na biso ezali tokoka kotalisa bino ete ya solo botika korejete yesu masiya parce que yesu masiya azali au centre de tout ndenge balobi ke azali mobikisi mobikisi oyo ezali kaka limité place moko te azali mobikisi oyo azali universel yesu masiya mobikisi na biso papa matondi mingi lokolo si opesanga maloba ngai ya solo kombo na nga papa mavuzi nabotami na mwana ya papa mavuzi ngenzi na bomama nabotami na mama mvele maye oyo bosili koloba oyo tozali koloba mpona vulusi kimbangu fumu kimbangu ezali kamwa motuya mpona koyeba ete esengeli koyeba ete ntina ya mobikisi elingi olimbola na nini mpona nini bakolobaka babikisi tosi komona ete ya solo bamonisi biso ete yesu azali mobikisi na biso na pasi nini biso tozalaka nango kasi uta yesu aya siko pasi wana esila tosi komona yesu toyamba ye uta kala uta ntango bapaya baye konyokola biso kati ya mabele na biso awawa na kongo ezalaki kongo belge ntango wana deja toyebaki yesu ye nde mobikisi na biso bazali komonisa biso bipai na bipai kasi tomona ete yesu ete akende akozela biso kimpanza oyo babengi lipanda tomonaki ete tomonaki ya solo tata asali kati ya mobikisi na biso mvulusi kimbangu na mabongisi wana ye nde akendaki tikuna na Berlin kobimisa roi Albert Premier oyo bakangaka na boloko mpo na komonisa bokasi ya tata kati ya mvulusi kimbangu kati mpe ya mokili ntango akoya epai ya roi akoyebisa ete ngai lelo okolia na mwana nango bakanga na boloko ntango ye akoya na mwana wana nde roi akokamwa yango mingi akotuna mobikisi na biso kimbangu ete yo sika olingi napesa yo nini na mayi nyonso osili kosala ye akoloba ete nalingi ete botika loposo moyindo mpe mabele ya afrika mpe mabele ya kongo bozonga na mabele oyo ya bino osi omona wapi yo moyindo akoki koya konyokola belgique akoma mokonzi na kati ya belgique sika bino bozoteya biso maloba ya nzambe ya tata ete yesu alingi boye te kasi botiki mabele na bino boyokomisa biso tokomi
bino bokomi bakonzi na kati ya mabele na biso sika ntango wana yesu mobikisi na lolenge nini yango tozali komonisa na bino bandeko bayindo to bakongole boye bayete babikisi bayaka pamba te seke ezali na pasi songolo bino bozalaka na yango tata akotinda ete mutu mpo ya kolonga bino kati ya pasi oyo bozala nango pasi ane ekozalaka te na molimo kasi ekozala na mosuni ntango mosuni eza na pasi nde molimo mpe ekozala na bokangami tozalaki na pasi na mosuni pamba te mabele na biso ezalaki na kibokonzi ya Belgique. Alors Belgique babelge bazali te bakongolais yango te tata atindaki Mvuluzi Kimbangu mpo ete aya komonisa mpe monene ya loposo moyindo ete loposo moyindo mpe azali na makoki ya komikambama yango wana tozali kosenga na bino bosila koyeba ete mobikisi na biso ezali Kimbangu ezali te oyo tokoyokaka ya bapaya Mahomet, Buddha to Jésus kasi tozalaka ntango nyonso toza kati ya bayo tozokobelelaka baza babikisi na biso tozomona te pasi yango ezosila biso te ota tokei na bitelo na bango tozomona kaka toza na pasi na pasi pamba te totiki etuke ya biso moko tolandi banzambe ya bapaya yango ezosala ete biso ti lelo tozala kaka baumbu ya bapaya oyo mindele bakomemela biso maloba oyo lelo tokomi na pitopale biso na biso tokomi koswana na mayo biso toyebi ntina te yango wana tozomonisa bino ete tozongela kaka nzela na biso ezali mobikisi na biso ezali Kimbangu soki tosili koyeba ye nde tokozonga susu na nzela lokola baninga na biso barabe loposo pembe mpe langi ya mosaka na banzi nasili komonisa bino esengeli donc papa bozo confirmer biso ki ya solo donc yaki Mvuluzi Kimbangu yemda ali sauver na biso mutu mosusu azali sauver na biso te mutu mosusu azali te pamba te tozala deya kati ya bandako wana oyo tozobenga babikisi na biso me bazobikisa biso na likambo te tozomona toujours tozonyokwama me tozobela bango butu moi tozomona te eloko moko te yango tozosenga ete na nzela na biso nde tozongela mokonzi na biso tata atindela biso mobikisi na biso Kimbangu nde tokozwa limeme ya kima mpe kimia mpe makoki nyonso ekozongela biso bomengo na biso nyonso ekozongela biso ekozala so te na bokambami ya bapaya mabele na biso ekozongela biso moko tokokoma bakonzi nango. Voilà ya solo bala émission na biso bazali kolanda bango na kimia nyonso tu ya solo likambo ya Mvuluzi Kimbangu ndenge bazali koloba ya solo bala émission na biso ezali likambo ya mutu moko te bato ebele bazali koloba bazali kobelela ba pasteur bazali koteya bayembi nzembo bazali koyemba pe banzembo po ete mokile kwa kolamuka kasi mokile ezali kolamuka te mais nini tokoki kosala po ete mfumu Kimbangu ya solo bato bakwa koyeba ye bato bandimaki ya solo na mfumu Kimbangu nde tokobika na mfumu Kimbangu nde tokosikola mabele na biso ya solo bana ya Londres kuna na UK bozokolanda biso ya solo bolanda ke émission bazoba posa na biso lit na bino zali ko comprendre ngo kasi bokoki kosala lit te sans kombo ya mfumu Kimbangu po ete na mfumu Kimbangu nde makambo ebele kosala mapona kime ya mboka oyo na mfumu Kimbangu nde bonsomi oyo ya molimo oyo bato balobaka yango nde kwa kosala na ebite papa mfumu Kimbangu pona yo olobi matondo mingi biso ngai nazali akati ya lisanga ya vuvamo oyo za kotambusa na papa nkusu kia munzala mpanda na ngola ngai kombo na ngai zali Ngwadi Zumbu Kongo dia Ntotila na botami na tata Ngufulu na mama Pembe na Luvila na ngai Bamba yo na Bandundu bongo soki na kolobete mfumu Kimbangu sola zali mobikisi ezapona kusakana te mfumu Kimbangu aza mobikisi na zwaki révélation mena mona mfumu Kimbangu azalaki na mama moko kombo ne Ntimba na kati ya ebali mfumu Kimbangu atelemi na kati na ebali musika atuni kombo moko ya kisielu boy ezalaka na Tuluba nalobi papa na yebite bongo mbala moko esika zalaki ya mati ngai pe na mati nalobi mfumu Kimbangu tianga luboko tokende na esika moko nalo mona pelusi ya ndenge wana te atinga luboko alobi diata muyenge na yuko sosola te ya solo mfumu Kimbangu azali mobikisi na ngai natiki biyamba nyonso wana ya lokuta tata oyo akela likolo na se akela yango ndenge nini me bayeli bino mokanda lokuta bible mokanda nzambe na kutuna yo papa journaliste mokanda nzambe bakomaka ngo selon yo ndenge ozali wana soki bapesi biso teme na tableau ngai nakoma yo koma yo kodevelope lokola ngai selon que cela veut dire en français selon c'est quoi selon on ezali nini papa parce que bato baza kolanda biso et pas na biso ezali lokola mutu na mutu bonso donc ndenge balobaka selon Matthieu selon Saint Paul ezali solo selon Saint Pierre voilà ezali ye wana na solo na ye ndenga komi selon ye mais selon Nzambe te po biloko il faut tulungula to yebisa bayindo lokuta po mfumu Kimbangu ayebisaki biso boy
mukanda oyo butanga kango po bukanga lukuta ya mutu ayela kibino mukanda. Mais na éviter papa bino vous allez ko sambela solo vous allez ko lwa makama mfumu kimbangu azaki na Bible na éviter bino problème na bino na Bible zali kimbangu azalaki na Bible te mfumu kimbangu azali catéchiste na église protestante na bandaki ko sambela kuna lokola bisinyo tukutaki Yesu angoyo to bandaki kuna metangu nguya ya tatawa ya kelali kolona se ekitilaki ye biloko wana nyonso bwakamaki ya tikalaki suna makambo wana te papa ngana za kotuna abikisa na kombo ya Yesu te asekusaki batu na kombo tata mpungu tulendo sasuka mukumbu ase voilà na kikongo elingolo ba telema na yo kombo ya tata nde atelemisaki boy atelemisaki na kombo ya Yesu te abikisaki na kombo ya Yesu te lukuta oyo bango moko bakoma na mikanda oyo biso tozolanda lelo eza biso te ndenge papa uta koloba prophète mangongela alekakao papa tole azokoleka papa nkusa azokoleka mwanda ntsema azokoleka azakoleka na kombo nani bao nyonso bakoleka na kombo nani bakoleka na kombo ya mfumu kimbangu tozana ba preuve tukuki koloba nyonso awa te tozana ba révélation o tozomona tomona ka Yesu te tomona ka mfumu kimbangu tomona ka mfumu kimbangu ayaka koyebisa biso makambo ya biso tozomona Yesu te na éviter papa ba preuve nous allons ko laksa pa ya bato parce que bato mingi balobaka na moni mfumu kimbangu na moni mfumu kimbangu mususu pa ko mona diable ko mona pe satan ko mona pe mutandenge na ndenge mazali mfumu kimbangu te yo koyeba ndenge niki o na moni za mfumu kimbangu mfumu kimbangu tuzana photo na ye sali ndenge alata liputa tango azaki na prison ye wana mona na kepa na biso ye alakisaka biso makambo diable ya ndenge ni kaka ngai na mboka oyo ya koloba diable onga na yebi awa eza mundele occident ye mutozo bomba biso na Afrique alingi Afrique emikamba te alingi Afrique développer te alingi nde ye luboko na ye tango nyonso na makambo na biso ye nde diable na mangomba oyo yaki nango ya lukuta ata tuzobelele lobi ba papa tobelela tolembi tala mbulo na komi nango mais to sala ndenge ni poto benga na diable yango wana tukusala nini esengeli bayindo balamuka soki balamuki tubandi kobelela oyo biso fumu kimbangu na bankoko na biso nde bongo tokozwa lubiku pe tokomona matomba oyo ya biso pona koki kupeso pe ndakisa moko mundele moko yao na nani na centre nganda ya jeune amoni cimetière ya kitambo azoleka atuni oyo nini abi me oyo ezaba cimetière mais ndenge nini za salite abi biso ezaka ndenge wana bite pa na biso isaboite e pa na biso ezali basukulaka yango muzali kukende kubongisa yango tous les jours eza propre soko zana likambo sengi na bankoko no moni malamu pe président Mobutu na mboko ya zaki président akimwana mukete alobaki na stade awa batata ba mama nye tango ba mindele ba ya ba yebisu biso Yesu amoni nzambe biso tondimi pe koma pe na tour na biso pe to moni kimbangu pe amoni nzambe non to kondima te batata ba mama ezani aliénation mentale c'est-à-dire bakotisa biso na biloko na bango ya pamba biso toza kolanda yango awa na uti koyoka papa journaliste lobio Saint-Valentin to pesi bino matondo mingi bawe bazo fete kaka Saint-Valentin tu fetaka yoko fete kimbangu mukoni po bango kaka batu bazana basin et pas bonde bazaka na ba diable papa to lingi biloko te wana ezali bunga voilà ya solo ezali libunga bato baza kolanda biso ya solo tozali kolobelaka likambo ya Saint-Valentin alors que biso pe toyina ba saint na biso ne toyina ba mama kimpavita ya solo bazali pe na ba saint na biso toyiko kolanda kaka te Saint-Valentin ndenge bozali kolanda biso bazo kolanda biso baono na ba ke bonne fête na Saint-Valentin na longoli yango na kombo ya kimbangu ete Saint-Valentin ezali lisusu te tokozoni saka na kombo ya nini tozali ko continuer mission na biso ya solo batata na ngai ba mama na ngai bozali kolanda biso bino boza na message kasi problème na biso ezali pona nini boyini Bible pona nini bolingi Yesu te baninga ebele bazali kote ya biso bazali koloba ete bato no bazali koloba makambo ya solo kasi problème na bango ezali balingi Bible te balingi Yesu te est-ce que boza na preuve ya kolongola bato na Yesu boza na preuve ya kolongola bato na Bible pas journaliste ezali utangisa kingai na bandeko na bino wana bana nyoka ya lokuta utangisi ngai les 4 points cardinaux yo situé que le 4 points cardinaux ezali ko situé soko zana est soko zana nord soko sud soko l'ouest menga na koyebi so lokuta ezali bandako ba porte mutu na porte na ye tuzali bikolo mine baindo langi ya mosaka ba poso mondele oyo tobengi bana nyoka na ba motane alors bato na bato bazana nda porte na bango
yango yo kati ya Bible po biso mpumuki mbango ayebisaki biso botangaka mukanda oyo po bokanga lokuta ya moto ayaki na mukanda ntango tozotanga mukanda tuke kuna andenge bango bakoma balobi o saint bazala mine oyo balobaka santu liboso ya tata alors baza korepresente loposo na loposo mpe soki toke na Deutéronome papa aza na mukanda yango wana botanga na Deutéronome chapitre 32 verset 7 à 8 balobi boni balobi ete remontez les cours des années de génération en génération. Demandez à vos parents et à vos vieillards de vous raconter le passé. Quand les Très-Hauts répartit le pays, quand il a mis les limites des frontières, chaque peuple est sous l'autorité d'un être céleste. Ngai nde ngai, ngwadi zumbu kongo di antotila. Nazaka sous l'autorité ya Yahweh. Te Yahweh azali angelu mobateli ya loposo na ngai muindu te. Angelu mobateli ya loposo na ngai azali Fumuamba tonda déshonesty dinza tata mpungu tulele. Voilà. Oyanga yewa. Pona sambila ki kubanda na bandundu tiba Kongo. Na bangala basambele nzakumba obia Kongo. Na baluba basambili mbili mukulu. Baswahili basambili Mungu Baba. Lelo owana nyose limwa. Pe kusambile komi na français et komi na minoko ebele. Mais yo kusambila na français. Oyebite na munoko yo ya bakoko na yo. Un mot de passe ezali oyo kuki kokota en contact na bakoko na yo. Voilà, mabunga ya batu mwindo oyo mindele bayaki nango po babungisa biso. Voilà papa journaliste. C'est ça. Donc biso tulingi biloko na te tulingi mutu mwindo asonga na nzela esika obungela ki nzela eza moko. Oye ekomi nzela mibale. Yo keibo. Tango sosoli kuna ete ezali nzela na ngai te uzongi wana epa obungela kilanda siko nzela na yo yango na biso tolobi ete toyebi Yesu azali mobikisi ya baloposo pembe. Mahome azali mobikisi ya poso motane. Nani oyo Buddha azali mobikisi ya papa journaliste na kolakiso iloko. Na ndako na yo azali papa. Mwana penza kuku yambala moko papa sombilanga mapa. Non. Tata azali na kotia atia tata likolo mama awa bana na se. Mwana akusenge eloko epa ya mama emate papa. Papa akupesa ordre epa ya mama, mama akitie epa ya bana. Ndenge tata mokeli asala. Me oyo biso yo banda kusenga tata mizali bunga. Yango wana tata ti chaque liposo na Angelo mobateli na ye po ete uleka na kusenga na Angelo mobateli akusenga na tata. Voilà. Na yebite na moni papa aza na Bible na maboko. Voilà. Na yebite alingo tanga la verset. Tango tango Deutéronome wa auto tanga. Oui, on moni sa ya solete bato na bato bazana mbasi kapita na bango o batela ka loposo na bango. Voilà, tanga ya papa. 32 7 chapitre 32 7 et pensez aux jours d'autrefois, remontez les cours des années, demandez à vos parents et à vos vieillards de vous rencontrer le passé. Lorsque le Dieu très haut a réparti les pays entre les hommes, voilà. Il a fixé les frontières des nations. Il a placé chaque peuple sous l'autorité d'un être céleste. Voilà. Papa siko na kutuno yo journalisme tuzotambola mokili mobile. Kende kutuna bango kuna. Yawana biso na makambo tukukusolo na ba pasteur te. Po ba pasteur na biso ba yikutia biso bulu yeke. Sadi tu banda kubunda biso. Me benga bango kuna kende ko benga bango kuna bakoma mukando baya tukutana na biso tutuna bango so makambo Israël lukuta. Voilà ya solo vraiment biso zali kaka bapandisango balandi émission na biso ya solo ne batato bazali koloba likamno so ezaka na ordre na yango ngai na lingaki na yebisa bino eloko moko bato bazali kolanda biso ya solo nzambe ndenge balobi na kati na Bible balobi ete nzambe alingaka désordre te azali nzambe ya ordre. Donc cela veut dire abongisi mokili na ndenge na ye atie coin na coin akaboli ba continent soki ya solo vraiment ki ya solo tozali biso nso eloko moko mbele ba continent ezalité mbele ba frontière ezalité kasi mbele pe tozali na ba couleur ya ndenge na ndenge te kasi nzambe moko ayebi na ordre na ye ndenge moko alingelaki mokili na ye ndenge alingaki biso batu yango atie loposo moindo loposo mondele atie Europe atie Afrique kasi na kati ya loposo na loposo na kati ya mboka na mboka to ba continent asali mo ordre na ye atindi pe ba sauveur elingi koloba nini elingi koloba ete ya solo tozali kobondela tozali kosambela mais peut-être ordre ezalité tozali kosambela na désordre yango wana tango mapamboli ya nzambe ezali kokwela biso te nga nazali nanga mopandisango nazali pasteur te kasi ya solo papa message na bino batebele balandi yango ngai nalingi bopesa message na bato bazali kolanda biso
bato ebele bazali kondimela bible na ngai mona nazali koloba awa nazali kondimela bible mpe nazali kondima ya solo yesu masiya azali sauveur na biso mais bino bozali koconvaincre kaka bato ete bible te yesu masiya te kimbangu na kimbangu ya solo lelo message ni bokoki kopesa mpe pa ya bato bato bakoyoka message ni bokoki kopesa pa ya bato tokokopesa bango message boye batanga lisusu na Matthieu 15 chapitre 15 verset 24 yesu ye moko alobi ete ngai nayaki mpo na libota libungaki ya bana ya Israele na ngai na congolais na bango bana Israele égal combien et puis tango yesu alobi ya za mobikisi ya kuna bon alobi na bana na ye obi alobaki na biso epabo po bango bazokosa biso ke sango malamu bapanza mokili mobimba mais sango malamu surtout yambaki yango litomba nini yelaki biso soki ezalaki sango mokili mobimba et puis ndenge na kotuna papa journaliste ndenge ozali wana soki balobi awo ndenge ozosala émission na biso tout le monde debout biso nyonso atotelemi bazoko s'adresser na monde oto monde okuna voilà c'est ça la différence c'est-à-dire que biso tozopesa message na biso poso moyindo azonga na nzela na ye ya solo na nzela na ye ndenge bouti koloba ya solo biso tosepeli mingi vraiment ya solo na maloba na bino na nzela na ye ndenge bouti koloba kasi mpona kocontinue émission na biso tosengi lisusu na groupe ya papa Nino bakwa kopesa biso nzembo moko je crois qu'il faut ezali elikia na biso ekozala kaka na papa Simon Kimbangu elikia na biso ya solo bolingi te papa Simon Kimbangu kasi elikia na biso na mfumu Kimbangu donc tokolanda nzembo ya baninga na biso bakwa kopesa biso elikia na biso na mvuluzi Kimbangu.
Merci vraiment, solo, merci. Voilà, merci vraiment na papa Nino. Merci na groupe Mobimba ya solo to sepeli mingi po ete nzembo ezali ko yebisa biso ete ya solo eliki na biso to tshanga ka pai ya papa Kimbangu ne pe baninga ba uti ko kote ya biso lelo balobi ete ya solo eliki na biso to ko tshanga na moto mosusu te ya solo papa nzembo boyoki ba o ba yembi yango baza ba kimbangiste bazali ba ndeko na biso ba kote ya pe makamba Kimbangu me na nzela ya lindanda yango wana ngana sepelaka mingi parce que mingi balanda ka bemission na biso bayoka ka mater mosusu kaka na banzembo. Alors lokola bango pe balingaka banzembo mingi biso pe to bengaka baninga mosusu babetaka banzembo pour que bako pe kote ya bato na yebiki ya solo nzembo bato balandi yango bato mingi pe bako comprendre que ya solo nzembo ezali koloba surtout que banzembo ya biso bakimangisa ya inspirer banjelu bako kitisaka yango bapesaka yango po ete bato nyonso tout bako akozwa mateya ezali koloba ke toza na elika na moto mosusu te elika na biso kaka na papa Kimbangu na yebite ya solo na mfumu Kimbangu biso to komi kotika bino po te to ko continuer pe na baninga mosusu message na bino ya suka na yebite message ni boko ko lancer parce que elika na biso na papa Kimbangu elika na biso na mfumu Kimbangu elika na biso na mvuluzi Kimbangu message ni boko ko lancer et pas baningo bazali ko landa biso Matondi papa Ngina Mao émission na yo komona ngo émission bazoba kaka na ngonga oyo baye bazangi bososoli parce que ici baza ba prisonnier ba chef ba prisonnier kati na prison to bengi ba passer ba telemsi bi yamba ebele oyo bazoteya bato eloko te babandi kofinga biso déjà bazoba tala bazoba wana bazoyebisa fumu Kimbangu mobikisi bato lindanda babeti lindanda tuti ba place mon côté mais bazo inspiration na maye oto za ko sakola solo soki maye to za ko sakola eza lokuta mbele bakoko nanga bakangama te bakoko nanga bakangama pona makambo oyo soki bateyaki biblia soki batangaki ba verset biblique oyo bino boyebi ke Kimbangu asimbaki biblia bakangaki pona nini lisusu parce que mutu na bino tangaki biblia atangaki ba verset biblique na bino akumisaki Yesu bokangi lisusu nde nzembo ba uti koyemba etalisi munene tozela mfumu Kimbangu tokozela lolenge nini tozonga bipai tokendaka parce que biso tokoma na mwa bozange mayele tokendaka kaka banzela za mibale mfumu Kimbangu mfumu Yesu lokola tokendaka la mfumu Yesu tokendaka kaka tokuta na mabaku tokuta na mayenga na nzela mibale zanga tina tokokuta na kana espoir te tokudi kosuka pe na matiti eloko ezati tangu pe eleki tozonga lisusu esika tokotelaki te bato bandimaka kaka Yesu te bato mfumu Kimbangu bazokoloba tokota pe toyeba pe mfumu Kimbangu azali nani ngana yebisi bakonzi na mboka boza bandeko na biso boza papa na biso kuna bokendaka ko défendre bozo ko défendre likambo ya mboka milikama mboka soki ebongina na molimo te na kimusuni ekobonga mokolo moko te sika osoto sana paso to bongisa mokili oyo tokozwa révélation pa ya nani na bapaya bako révéler biso kama ndubiti bako révéler biso kabi baka diamant bako révéler bayi baka biloko nyonso to yebisa mfumu Kimbangu oyo bayebaki mabomba mi ya se ya mabele nyonso eza na se ya mabele oyo mfumu Kimbangu ayebi yango aza na posa meka kotalisa molimo ya moko na moko do mission moko na moko mosusu aza awa na koma mfumu Kimbangu aza na molimo ya médecine mais bayebi ko découvrir te mosusu na médecine ya molimo ya technologie bozo ba ko développer te bayeba te nani na nani aza na mpeve wana bosangisa bato ya Kimbangu na solo sans que amélanger Yesu po Yesu kotinda mutu te na mokilo yepe batinda ki soka na babaka ne kulusu bongo okotinda su mutu bakosukise wa mais babaka kene kulusu papa po ete biso to kwa kobikisa Yesu wapi papa na yepe so na moi bon pona maye wana to komonisa bandeko ete to yebite Yesu oyo babaka ne kulusu o ba komonisa biso to zeba te to oyo bakangisaki na nzete boko komona bino moko Yesu bamemela biso o babaka ne kulusu to oyo bakangisaki na nzete bandeko boko komona yango malamu linkolo baboye mobikisi oto ganga mikolo Yesu mobikisi wapi wana oyo ya pototo oyo ya babaka ne kuruzu o Jésus Barnabé pe azalaka toyebi yango ata lelo ba développer yango te moto basiko oyo nyonso bato bayana yango eza bato wana bozo ndimela chaque jour kana biblia kaka moto mais bino bolibolo na ebite bolibolo basiko ke Yesu balaki mibale mais yango to somona te ngate mona lobi yango bikanda na bango yango biso te mikanga na bango moko nde mvuluzi Kimbangu alobaki ete botanga toujours mayo bango bamemelaki bino nde bokosila kokanga lokuta na bango kati ya mikano bango bamemelaki bino yango pe totangaka yango mpona komonisa ete maye bamela biso eza lokuta baye kotia biso na kati ya pitopa confusion totale tobanda koswana na mayo biso toyebi ntina te bango nde bamemela biso bio nyonso eza biso bayindo te bango nde babomeli Yesu bayebi ndeni babomisaki Yesu kasi tomoni bamemeli biso bilongi mibale Yesu mosusu ya ekuluzu Yesu mosusu atangisi ye na nzete sika ya solo wapi yango maye ya boye donc tolobake Yesu mosusu babakaki ebone kulusu Yesu mosusu babakaki kasi yango oyo mundele bango moto akomi yango
biso toyebi te surtout tangi la verset biblique na Acte chapitre 5 okomona yango balobi pandi au poteau mosusu balobi crucifié à la croix siko toyebi te oyo Yesu akobikisa mboka oyo ya pandi au poteau et to azali crucifié na croix bino moko bopesa eyano bango moko yango olongola te kobakisa te na kati ya mokandana mais tomoni bakomo bakisa sika eza maya solo yango papa moke bolimisi yango tolobi tous les pasteurs baza kotere na komona Yesu toyebi te Yesu nini tolembi makambo na bino bino pe makambo boyebi yango te parce que bosimbili nyoko na katikati boyebi mutu nango te mukila nango pe boyebi yango te bobengisa baye bakoma yango baya awa na Afrika ndenge biso tokende pa na bango pe baya to sala débat ensemble to bimisa mikanda nyonso baya nango na mboka oyo fumu kimango le 10 septembre na manza sanda lobaki to kanga muyibi na eloko na ye ayibi boni siko lelo mikanda oboyele biso to tangi yango to tanga ki to uti kuna fumu Yesu pe azaki catéchiste fumu kimango pa azaki catéchiste Yesu pa azaki judaïste azaki na kata judaïsme kuna ipa ya Moïse suka nango ayira christianisme biso pe to utaki na kata christianisme to tanga ke mikanda oyo tomoni bosolote nde lelo to bani ko yako yeso solo to di oh kasi ba ezongo bazaki mibalete tala mususu na poto oh tala mususu na kuruzu to songi simu tune pa na bango pa na bandeko bayindo te kuna na poto boyela biso Yesu ya solo wako ko bikisa mboka oyo po toleli mingi to sambeli mingi biyamba ebele tala na bango bipai na bipai koto église na Yesu koto Yesu azali koya azali likolo to yebite siko wapi Yesu to sana moposa toloba yango tolobi boye pona ko conclure na yebike o sopesi biso mo 10 minutes ko sukisa matondi na émission na yo pote émission on ezali ya yote kaziza pona mokili mobimba émission komona ngo ya bazoba likambo te zoba ata lelo bokomona mutu pamba melobi akoyata na mo libanga oyo kokosunga ata libota oyo biso ba yego toza kolobeleka mafumu kimbango lobi bokopesa biso réseau parce que ba papa balaka biso balobi ata lelo te ata mbala sima bana na biso bakobota maboyeba makambo oyo makambo yango etelemi oyo kobombaka likama mafumu kimbango akoteka ngo na mbongo etaliye mputa kozoyela ke meba bina bakoko na biso makambo bokoko na biso bateka ngo na mbongo te kasi ba kososolisa batu yango nazongisi matondi na papa Nkusu papa Nenzala papa Mwandansemi papa Kimbondo Lediponda pe lokola to yebisi papa Mangongele papa Atoli tango na tango baza ko prêcher ko yebisa baye oyo baza na mposa ko yeba likama mfumu kimbangu na solo oyo ezali kaka eteni to lobi ba verset biblique donc so totali bien na Matthieu chapitre 10 verset 5 6 alobaki Yesu ye moko lobi bokende na sango azopesa ba 12 apôtres bokende kasi bokende bipai boyete bokende pe bipai boyete bipai nini ozo ko kakula yo Yesu ya mokili mobimba obani ko kakula lisusu ke kokende na Samarité te kokende suna mboka wana te kende kaka na mboka wana bakomi yango wapi papa eza na Matthieu chapitre 10 verset 5 so botangi yango bokomona yango parce que eza mokanda na bango eza ngati voilà ya solo bala démission na biso ba pasteur ozali kolanda biso ba révérend nga na bible malamu mingi te ya solo kozala malamu mbala sima ba révérend ba pasteur oboyebi makambo ya nzambe malamu bokoka pe koya parce que bazali kotuna biso Yesu mibale abimi na kati ya bible mususu bazui batie bo na poto Yesu mususu batie bo toyebi te kosambela Yesu nini ndenge kaka pe azali koloba ke Yesu nani ozali kosambela parce que Yesu mususu pas azalaki na tango ya Yesu babane ko benga ye Jésus Barnabé donc bazalaki mibale toyebi te tosambela ka soki azali penda Yesu tozali kobelela lelo ou bien azali Jésus Barnabé ya solo ngana landaki na livre ya lingala na bible pe ya lingala Jésus Barnabé wana bazali kobenga ye na lingala ete bala Yesu na yebite boko ko na kata bible bala Yesu batondi papa o limbi susu eloko mususu ya komutu donc banzemo toyoka na bala Yesu nzoka nde Barnabé kaka ngaite mudalobi yango yo mutotanga kyango voilà ya solo bala émission na biso ezali kaka ba recherche tozali ko sala biso bakimbangise ndongo baninga so bazali ko lobake balakisa biso Yesu ya solo soko liko yeba Yesu ya solo secret ezali pa ya Simon Kimbangu soko liko yeba Yesu ya solo avivaki azali akufaki pene kulusu kasi ndenge balobi ete makambo bazali ko koma awa contradiction ezali ya solo biso to yebite ba chercheur ba koya ko sala ba recherche kasi Kimbangu alobaki soki bolibo yeba Yesu ya solo azali kati na Kimbangu biso bakimbangise to yebi Yesu ya solo to kolakisa na mokili mobimba to kobela ke mokolonio surtout bate belo balandaka biso ya solo bamona biso bazoba kasi secret ezali sika wana ya solo ba papa na ngana sepeli mingi bokovana na biso longo bokonde na biso na émission parce que tant na biso solo ezali mwa muke mais posa na biso ali ke tango na tango to bana ko bengisa bino to zali ko profiter pe pona ko pesa ba tata na biso mbote ba papa Nkusu nzala mpanda na ngola ndenge zali ko landa biso ya solo ngai na ko sepela mingi ndenge limbola ya solo